Tout le monde a vu Sonia récemment. C'était depuis le 28, hein? Le 28 septembre 2021. Le verdict est tombé. Un pasteur congolais est condamné à 37 ans de prison. Je suis ici avec cette femme dont le mari est condamné à 37 ans de prison. La langue, ça surtout impressionnant. Autant on va couper ces verdicts. 37 ans de prison. Qu'est-ce que vous avez ressenti? Après, dans le wakati de bambula, atalinga kakalumite. Toza la bana. Yo za la makasi. Pona bana. Petele mabunda pona nga. Parce que toi za yango. Na buninga moko. Na sengi ba aide partout. Mutu mote. Donc, dans le baka, par la grâce de Dieu. Na comment éviter, mais parfois osa mutu okola bakena kanisa te, mais tango moi na lobi pesa nga liba mutu ekomi ko travail na senga nani na kende wapi boti a William ma fumba la prière please oyo démarche mi balé eza na ensemble eza démarche ensemble ok passi Nasa l'assemblée sengo, nasa lela butu, nasa ngapongi, Yahweh, yo zambe dengai, nasa pasi, na ibisi zambe, oyo ezala nde yo, démarche na yo ngana lembi, atuka ngana échoué, biso to échoué. Sorry. Yo, yali boso atukana shwe. Batu babenga nga mwasika makasi me olu leki. Oye leki. Nasengi 8. Naza na bana. Mboga kufuta loyer. Mboga kulia. Bana o depuis bana classe awa na Pretoria. Na futa ata sarende te na ba classe batanga na government school bakitisa nga kutu ba prix par mois na futa ata sarende à chacun mais na choix esimate za route ozwa sarende o futa classe bana baliate please posunga ngande kona bino. Did you hear about that 37 years? I don't know, but then yes, I had sa passe makasi. Papa azolela na prison. Papa is just stressing. He don't know what to do. So eza pasi makasi. Okay, it's fine. Kota sabone Mireille Kalala Elise Madiame Azekomera Kota vraiment sabone Kota sabone Mireille Kalala Elise Madiame Azekomera Kota vraiment sabone Kota sabone Mireille Kalala Elise Madiame Azekomera Kota sabone Mireille Kalala Elise Madiame Azekomera Kota vraiment sabone. Bonjour et bienvenue dans ce nouveau numéro des Mamans International TV Show. Vous êtes bel et bien dans votre émission Écho du Sud qui est animée et présentée par Mireille Kalala, Maman International, Maman Blessing. Nous sommes basés en Afrique du Sud et c'est en Afrique du Sud qu'a eu lieu cet événement si troublant, si tragique, mélancolique et amer et à la fois stressant.
Tout le monde a vu Sonia récemment. C'était depuis le 28, hein? Le 28 septembre 2021. Le verdict est tombé. Un pasteur congolais est condamné à 37 ans de prison. Paf, de bouche à l'oreille, la nouvelle s'est répandue et la communauté congolaise était saisie. Le 29, parce que déjà, tu as une histoire, c'est une histoire qui est au fait méconnue du public. Et nous avons mené des enquêtes. Tu as eu parce que je vous avais déjà présenté un élément sur ces dossiers. Et je suis rentré en contact avec les victimes. Donc, parce qu'il s'agit de l'épouse et de ses enfants, dont la vie a basculé négativement et tu n'osais pas avant, tu as Djobourg, tu as Pretoria. Donc, tout ce qui province de Djobourg, tu as la province à Pretoria pour nous réaliser émission. Et ces émissions m'ont refait avec beaucoup d'attention, avec tout le cœur. Et émission m'ont fait avec les yeux du cœur, parce que des fois, il faut tout le sentiment, tout ça, tout porter jugement, tout conclure, sachant lire avec les yeux du cœur, parce que trop souvent, je suis ici avec cette femme dont le mari est condamné à 37 ans de prison. Tolo va 37 ans parce que verdict est quoi, mais avant ça, ça allait 3 ans de prison. Kade na bango a aussi 3 ans, bakanga mobali pasteur Willy, hein. Banini Bafomba Emeka, pendant que son tout dernier avait 1 mois. Et le long de tout, c'est déjà 3 ans de prison. Tu es dans le tu as nos conditions, au moins si on vit dans bana. Tout est fiché. Bonjour madame. Bonjour. Courage, c'est la vie d'abord. Tu es au monde, tu es bioté. Tu es plutôt mobile. Mais on rend mobile nous zaté. Et on te dit tout ça m'entretenir parce que nous a aide semblable de naï. Moi si naï. Tu es tout vraiment ni bandé. Mais avant tout bandano ni bandé. La langue ça soupe une impression autant bah quoi c'est verdict. Bon 37 ans de prison. Qu'est-ce que vous avez ressenti? Les accusés. Moi, je suis pendant 1 semaine. Pendant 1 semaine, je suis là. Je suis maman au collège de Bosabana. Mais oh, tout le monde est là. Je suis là. Je suis là. Afabona bazolo bate to bondela kaka na kuko bondela nena zui mo courage pour nazana chwate nazanga moko na bana eza passe makasi tunyo swazaki abati na kachakote parce que ezaki oyo to bandoze na te. Et bon, il y a mon temps, qui est 37 réaction, il regarde, il y a un temps, après verdict, Michou est sécurisé. Premièrement, tango dozaki na lundi, aganga ki na kati high court. Aganga lobi naza innocent. Nasala ki eloko movote. Boko kati la bambula wana te naza innocent. Boko condamné ngai piki. Aganga lobi na kombo ya Nzambe ya Israël. Parce que tango abandi ko ganga lobi te pourquoi bomo pesa ngai parole te. Juge alinga ki aloba te. Aboko katela nga parole, ko katela ngai te. Il faut la justifier. Agangi
bakokanga ye bake na ye akali kutu bakisinga na makolo mbala moko après ntango bakati mpe bambula atali ngai kaka alobi te tozala bana yo ozala makasi mpona bana petelema bunda mpona ngai parceke to aza yango nabuninga moko nasengi baaide partout mutu moko te donc nalobaka par la grâce de Dieu donc voilà tolingi koto badémission mpenza eza mpasi mami Élysée eza vraiment mpasi bokutana bamona na pasteur ndeni mpo bokoka mwasi mobali tobalani na 2007 donc toza na 14 ans ya libala nga na ye bokutana ana Afrique du Sud to bobalani na Congo boye awa toyebanaki depuis na Congo ntango aye na Afrique du Sud yayaki liboso na 2003 nde aye kopropose ngai nde tokobala kosali mariage awa na Afrique du Sud bana nyonso na boti awa na Afrique du Sud pasteur na autaki to autaki province autaki Kinshasa akini azali mwana commune azalaki na bosani parce que na kini tobandaki koyebana kaka mbote omoni kaka yo mpo ozala na kini yo oza na kini na commune nazalaki na commune ya Limete boye oya Afrique du Sud yo na 2007 ye mutu abengisaka na mboko bobalani boboti mwana liboso ototal bwana bana combien bana 5 ya liboso ana age nini 13 ans ya liboso aza na 13 ans ya mibale aza na 11 ans ya misato aza na 7 ans ya mine aza na 5 ans oyo ya suka le 3 ans akokisaki na mwakasi pasteur azalaki pasteur depuis na Congo to vocation bandelaki en Afrique du Sud abandaki depuis kojeune na ye kosalela nzambe na Dieu vivant nde abandi kosalela epasika tena papapasika tena nde abandi kosalela nzambe aye awa afungoli église ya Dieu vivant na Yoville abimi wana baye kotina na Pretoria aye kofungola église ya mibale nde église ya mibale awa na Pretoria. Donc, on a kin a compte église Dieu vivant. Non. Ouais, on a compte mon personnel. Ayaki na makambo ya politique tango ba politicien bazokene na Sun City. Azaki na groupe ya Batouana, je crois ba année 2003 ya 2003 nde ayaki a. Okay. Après aye comment que non vie na politique aye ko boya bité ngai musala na ngai za kosalela nzambe mbe aye ko kima abandi musala nzambe ayaki na compte église. OK, boye bobalani bosala église na Yoville bolongo Yoville boye à la Pretoria église wana afungolaki pona père spirituel na biso ti lelo branche wana ezali branche ami baleza awa na Pretoria apesi atikaki ba église nyonso wana apesi bango tango abandi sikoyo vision na ye abandi sikoyo ya ye moko ya bino sikoyo kotongela à la Pretoria non ezalaki na Pumalanga après bolongo Pumalanga bo s'installer awa donc bino bozalaki awa église na Pumalanga tozalaki awa église ezalaki awa Dieu vivant tobimi awa na église tango abandi kobondela ba montagne osenga nzambe pesa ngai ville ona obanda sikoyo vision na ngai oyo pesa ngai vision comme lobi na bana nde abandi sikoyo na Bronco Spirit na Bronco nde ba moto kei na Bronco to bandeli
tobandi église là. Église pe kokoma monene. Ya église ezalaki monene. Vous avez à peu près combien de fidèles? Ata ba 1000 ete. Ba 1000. Bazaki ebele. So tosangisi bango nyonso babranche nyonso akoya ebele. Église ezalaki déjà na ampleur parce que ba sud-africain façon papa bando travailler na bango eza différent. Basangoma banganga na bango babando ya moko koya koloba keno. Yo ozoboya kosangisa 50-50. Papa omona bonde la bibobi. Bakisi to expérience makambo ebele menzambe azali kana biso. Et après, tout le monde a dit tout le monde. Binga qui ont bâti le 28. Jour qu'a verdi Kekoyaki. Le 29, il faut quand même dans ça d'investigation. Pas te bêler comme moi aimer quand ils ont compris mon bon canton nigérien. Mais quand on a aussi barré dans mon cas, congolais à Mongo, vivant dans mon bon Mongo, des peines à cause de l'élément. Mais papa va fonder dans 3 chefs d'accusation. Balobi, à la violeur et agresseur sexuel. Balobi, papa a un faux résidence permanente. Et à côté d'un Afrique du Sud, illégalement. Maman, biloko nyonso ana eza lokuta 0 et archiphone les tolbaka 0 parce que à kota ki awa na 2003 naza na passeport na awa na ndako. Oh, l'accès surtout filmé. Parce que passeport eza kuna na chambre na kola kisabino ata na sima. Passeport na ye na memaki yango na kote. Tango CID oyo akangaka ye na Bronco Street. Parole mais CID wana policier banayi koloba so bafuta ba mongo ebele parce que église bando luka CID wana. Ba coopérer ba solola. Ezali kambonini. Ba koloba na bana mususu église abis po aza forenya. So ke zaki mtu na biso to ko sale boete kutu biloko tozo sa pona ko détruire église na ye. Baba non loba langage o liposo ya bato. Si a idée à lobby na ko faire tout na nyokola ye abima na prison te. Na kati ya cote ya Bronco. Si a idée nani expliquer ba. Aza policier oyo ayaka kokanga moto. Aye kokanga papa sans évidence. Ba ko loba ke papa a violaki moto le 12 2018 na novembre. Nde ba ko kanga papa. Tawa kangie bakanga ikutu na ndemoko impossible. Donc depuis bakanga le 12 novembre 2018 si les lois à la canne en prison. Baka 18 balobi le 12 a violé mutu, le 14 nde ba ko kanga e. Ba ko kanga na ba 3h du matin. Tango basilisi ko kanga e tokei na court to bandi ba démarche. Ba congolais msope bayaki. Ba lobito banda ba démarche, ba avocat azalaki na temps wana quand même bandimi bazaki moi muke o batikalaki parce que affectaki bandimi di reine de 100 reine de 200 tozo futa ba lawyer ti to silisi wana baye to louer lawyer liboso a viola ki azaki nani congolais sud-africaine azaki mwasi alibala to célibataire bango nyonso basi ya mabala bango nyonso 5 bango nyonso 5 pe bafungoli ba église na mibali na bango 5. Bazalaki bana na ngai ya église. Eza eloko basali complot na ba pasteur na bango abikeno ko déstabiliser ye ezakaka to use bana na ye tango bakangaka Nigeria oyo le Omosoto. Histoire ya Omosoto nde ba ko tindela biso maloba bi to ko sala elokola Omosoto. Mais bana mso église babando banga ko approcher papa to ko yebisa biso. To fondé parce que ce qui toke to lobi ke abuse ate to ndaka basi na biso baloba ke abando coucher na bango ndezalaki makambo yango wana tango bakangie toke na cote question le posa babi akotaka ndengeni parce que si a dit oyo alobi ke non ba moni ye na système ete ndenge akotelaki avocat wana lobi bozwa passeport oyo akotela nango na zwi passeport na meme yango na cote to la kisi yango ba juge na bango nyonso bamoni yango balobi ba compliqué ka balo parce que alobi okokanga mutu sans évidence eza wapi oyo a viol oyo a violé mutu le 12
pe bozoboya ke non bobimisa bopesa ebere ezaki bon après nde avocat na lobité awa bazosala ki munoko ya bango ya mboka soki bofandi awa na Bronco Sprit na court oyo bango nyonso baza corrompu bobimisa kese oyo bomema na high court bana nzambe so basangisi mwa muke wana toye kofuta loya wana nakendaki na ambassade na lettre pour que baedenga kofuta baloya esimaki te ambassade na biso baedaki ngai te bapesi ngai toye awa basud-africains ko bamosusu bana batikaki fidèle bafuti bazwi banyongo na bato na bango kofuta avocat osiko akotelema na high court nde eloko basalaki bafuti mbongo babi mama totelema kaka tozalika bapriere ngai mpe quelque part nzambe asalinga grâce nazala na mwa courage nalingaka mpe kosalela nzambe natikaki te tobandi de marche kosamba o papa bandaki kosamba de en Afrique du Sud oyo nazoyebisa bino tofuti mbongo pour que papa kaka asamba azalaki na high court balingi asamba te bazopesaka baremind nde avocat na albi te systeme wana mboka yango mpe esi echangea po futa mbongo basenganga 25 000 sur place abi mbongo wana ifo ezawama lobby 25 000 rand na lukelo kwa osala mutu na zangi na kokode mwana moko sud-africain na bi pardon edenga defisela nga mbongo quelque part tango papa ko 25 000 rand ya combien de dollars basilisi wana combien basilisi wana ko defa mbongo na ye kofuta lobby nde papa bandaki siko traya na ye wana na nini na 2018 kaka na année oyo parce que 2018 azalaki na prison 2019 2020 azalaki na prison azalaki kosamba te bazalaki kopesa kaka bareminder okoya après 3 mois okoya après 6 mois nde ezalaki babi système ifo kana futa nasalaki eloko wana na futi po choix eza te na defa mbongo na choix te bosite exact nabimi wana nafuti bambongo wana mwasi wana asungi mtu na ndeko na bango azalaka na campagne oyo badefisaka mbongo sud-africain apresika 25 nafuti nde apres nde batie na programme ya kosamba abangi kosamba mwasi oyo liboso oyo alobaka ke baviolaka ye le 12 na badokima oyo bamemaka na high court si aidi policier na bango balobaka viole na le 12 alongola dokima wana na 4 oyo ya le 12 ke aviola mutu le 12 parce que évidence eza te balongoli dossier nini dossier évidence mosusu oyo akolobake no papa kokende na home affairs kozwa lisusu papier na ye ya asalam parce que akendaki na home affairs basalaka biloko wana trop bapesaka bato ba faux dossier problème eza te azonga na home affairs 1669 donc 25 000 rand et 1665 $. Donc maman moi sa pasteur Willy bafomba emeka o aza en 37 de prison a defaki 1665 $ pour mobali na bandosamba parce que depuis kota prison le na babia voilà a viola les 12 bayo okanga les 14 abanda osamba tasali 3 ans na prison samba raté pour kuta bandosamba il fallait que bakota ba prière makasi nande ba ko so que ba so mbongo ba futa nde a défi 1665 $ à futi ne ba ko programmer mbali bandosamba na 2021. OK. Abandi ko samba mwasi aliboso abandi batie wana babandi ko samba mama kote wana ezalaki lokola maboke mutu nyonso bandolo bakoma bakoya na kese ya boye na high court sa évidence moko baye bacheke dossier wana le 12 balongola yango dossier ya kolobake no bandolo bake papa akendaka soki Swaziland azonga te balongola pe dossier wana parce que bayebi ke eza évidence papa za innocent mwasi wana akenda hôpital mwasi wana basala ba examen mwasi wana lobi papa violé pendant soki 30 combien de fois bokotanga yango
naza na makambo nyonso awa babandi kotuna ye yo nde moko okendaki na la police yes ok date ya liboso ya viola yo eza wana bokotala badate bokoseka bandeko ya mboka oyo eza mboka te mboka eza mboka te bamitema mabe batali nini ya hôpital négative signe arrête eza te mais loyo atuni me yo biloko oyo nani nde akomaki parce que statement na yo na ndenge kuta ozolobela ozoloba statement mosusu mwasi alobi nayebi te bapolisier nde bakomelaki na koma polisier akomela yo eloko oyo yo oyebi te babando tuloba na monoko ya mboka no ya kizulu yes otangaki yango yes neni na high court ozoloba makambo oyo eza te parce que eza badate mosusu batiaki wana jeune fille wana alobi date oyo nayebi yango te nazalaki na village na ngai ndenge nini batiaki badate batutu wana oloba batu oyo eza théâtre in fait ezalaki loya mosusu ayaki alobi te na high court soki babandi kaka mutu moko batrouve eloko wana parce que ye nde azalaki lokola aza cerveau moteur ya kese ye ifaki mala moko babwaka kese wana papa ifaki abima le même jour judge wana alobi ke bakontinue kosamba mwasi ya mibale aye o baviole ye aza na mwana moko baviole soki 8 fois bapesa statement na ye yango wana te nani akomelaki yo policier azalaki nini na kati ya makambo oyo yo nde oye awa yo nde oye kosamba yo nde okendana na polisi basali mpe examen olobi okushaki na ye olobi kutu oyebi te zemi wana oyo mwana na yo na mobali na yo olobi oyebi papa ya mwana wana te peut-être akozala mwana na ye loyo alobi soki eza mwana na ye bosala ba examen ya ADN yela biso comme ça wana nde kozala lokola évidence ya makasi oyo bakolakisa na cote esi mwasi wana bosali badate alobi ya bandobela baner ok mema badossier oyo ke okosalaka accident ozalaki na problème bando perdre mémoire eya te kutu eumelaki ata 3 ata une semaine lisusu tozongi atikala komema ADN ya mwana te. La première audience ezalaka na mwani. Je sais pas ça qui na ba mars parce que mars 2021. Yes. Donc vous comprenez que depuis le 14 novembre 2018 pour la première fois à Osama dans le mois de mars 2021 après avoir coûté $1665 la reine de sali 25 000 reines. Basilisi elokwana mwasi ya misatu aye. Mama kade nazo expliquer bino bokotanga biloko nyonso ona za. Oui, to filmer. Voilà. Ba évidence na bango na balobaka nini statement na bango eza ata moko tezo. Concordance exacte. Batuni nani nda komaki ono ngana komaka biloko mususu ezaki na carnet na ngai mais oyo policier nda komaki. Babi oyo ezaki c'était. Mwasi amine aye. Yamine alobite ayaki na butu atindaka mutu azwa mobali na nga na ndako akende kosala kotonga soki kotia batole na église. Église na biso ezwaki problème na 2016 au 2016-17 kama soki nazo kobosana te mpepe yaka ebimisaka batole place wana eza molili ndenge nini mutu penza okobima ndako na yo 0h pasteur abengi yo 0h okei abike ndo kongisa batole ezalaka wapi évidence eza wapi eza impossible 0h mutu wana azala ndako na ye na bana na ye mais eleki balakisi statement mususu mutu azoloba makambo mususu bakosala effort bazoluka kaka ata évidence muke pour que bakanga ye bakobenga mutu mususu 5e ye pe histoire kana ngana zolo
court na judge bato oyo babandaki kofanda na kati ya high court bazalaki koseka loya parfois azoseka okamwe me oyo mpenza oyo viole moto oyo bazofaire souffrir ekapamba babimisa ye eseli baye kobenga sikoyo ntango bango nyonso basambi baye kobenga batemoin na bango mosusu babakisi kutu bato oyo bazalaki na kati ya dossier te lokola batemoin pour ke kaka baluka évidence bato wana nde oyo bafungola église bato wana nde bato oyo kaka bango bazotravaille donc baza egroupe oyo moko bango nyonso église ezali bokogugula yango bokomona église ona opesa kombo ya église yango soki bokomona ka kombo yango soki tokoti bokomona moto yango na église bato nyonso wana kati ya église naye aye na kota alobi te ngai nasalaki église mpo nzambe ayebisaki nafungola église ofungola église ndenge nini après avoir kokanga prophète Emeka nde bozwi bofungola église mpe baye kobenga bato na bango oyo ya IFF ezalaki structure ya monene kuna na Bronco Spirit babuka place wana tina se bato ya IFF mosusu kutu baregreta ti lelo parce que batrouvaki ezalaki nango baje basalaki pour ke badétruire église mpo aza foreign esili te donc bakoyisi édifice oyo botongaki yes na ndako atanga natongaki wana na Bronco Spirit nakofanda na ndako wana te balongola baporte babandolo bakoya kotumba nga na bana yango wana esalaki keno nakima awa na Pretoria parce que ezalaki mabe makasi eme ya bato ezalaki baboma nde Emeka mpona aza forenya oyo azosala ampleur na village na bango na mboka na bango sikoyo ifo bakweyisa aza forenya baza na mabele na bango nde ezalaki mpe mwasi oyo apesaka biso mabele ye mpe azalaki complice ya makambo yango alobi keno il faut tozwa mabele na biso boyebi ta basud-africain bazoloba keno il faut torécupérer mabele na biso bakoti na makambo ndenge nini okopesa foreng ya mabele atonga okopesa foreng ya mabele te baye kokotaki politique na bango naye kobima place wana donc je crois que bandeko comprendre maman zai mentionné aza sous le choc mobali na ye aza congolais na biso ya DRC amongo mama aza katangese bakutana baproblème place oyo baolobana na Bronco Spirit bapesaka bango mabele epa sud africaine nde mobali na ye aye aérige église makambo oyo nyonso kaka nde babimisi ekomaki oblige ezalaki jalousie mpo badestabiliser bamoni kaza étranger aosala en plaire une grande église avec plusieurs membres basepeli te nde nini un étranger osala succès en Afrique du Sud alors que biso bakolomboka tosala eloko te babuka église oyo bango batonga na ndako oyo ya bango batongaka na mabele oyo bapesaka bango babuka ngo par jalousie yango ni mama aya kose réfugie siko a na Pretoria elonga place batongaka a siko baofutela na kamwa place oyo tovandi eza même pas chambre salon eyaka mwa bachelor mama continue ntango sikoyo baye kobuka église bakangi papa nazalaki na zemi lodande avant bakanga papa batindaki moto bapesinga poison nazalaki na poison ntango nakoti mwana oyo lokolo oyo ezalaki déjà presque paralysé nde naye kobenga grande sœur na ngai toke na hôpital bacheke babi tomoni eloko mongo te nabengi grande sœur parce que bapesi ngai au moins 5 médecine oyo ya makasi oyo bapesaka moto au moins 2 fois me ngai nazwaki yango pendant 5 fois changement eza te eloko moko te ezolakisa nabengi grande sœur alobi keno zwa mai na bicarbonate soki eza poison eloko wana ekosila mai na bicarbonate na 1 litre ya mai memela mai wana poison ekobima mbala moko place poison ezali mbala moko ekobunda soki eumeli nde okozwa problème nasala bongo après 2 jours nayoki bien après 2 semaines mai na bicarbonate
Et si ça poison? Kisi ya poison makasi. So tu 1 litre wala quantité 1 litre et demi ya mai. Na lutu oyo toliela kango. Otie bicarbonate na kati oningisi. Très bien omeli. Cuillère à café. Yeah. Nde bakamo akutune na bikaka. Après na bimi wana. Nande baiko kanga papa. Nandenge histoire ekobana awan high court kusamba baiko benga mutu na bango ya Home Affairs kuna Bronco Spirit. Parce que CID azo coopérer na batu ya Home Affairs ya Bronco Spirit. Aye mutu wana na high court alobi tozomona na système te mais elongi ezaye e fingerprint ezaye mais na passeport wana ezaka kombo mibale mais na passeport o bapesaki résidence eza kombo misato c'est que à cause à la mutu différent babi me photo elongi eza moko passeport o ya liboso ezaka place ya kombo bo mibale nani ni okoloba ke baza batu différent parce que kombo mutu anima okota kombo mibale eza problème te misato eza kombo na ota la passeport nengo sepeleni oh non na mona yango te mais baiko benga sikoyo mutu ya Home Affairs ya awa ya mwasi ekoloba ke non mutu oyo aza victime pona papier bakosaki ye normalement mutu oyo afandi bambula ebele na Afrique du Sud na asalam okozwa résidence eza mabete mais mutu oyo apesaki résidence na Home Affairs na bango akasia batrompaki ye c'est que aza victime ndenge bato mosusu bazalaka victime. Est-ce que wana mais mutongo apesaki papa résidence ya fait papa yebi ete po bakenda ba policier bakebuke mama na ngai na kati yo te na Bronco Spirit tango eindi na kimi mbangu tango toyebi ke no résidence eza na problème na ye kofungola kese awa na Pretoria parce que na yebi mutu oyo a connectera papa lobi ke ba travaillaka na Home Affairs lokola agence garçon aza azo travailler azo tambola na ye aza Camerounais ya Camerounais wana amemaka papa kuna na Acacia akutani na officier na bango kombo na ye tepo na lobi ok oza qualifié oya kaka o remplir ba formulaire oya na 15 000 kende kaka ozwa parce que bazopesa ba pasteur ba mikanda bazopesa ba résidence et c'est vrai ba année wana real ba bando pesa ba pasteur ba mikanda wali za nani ezaki 2014 papa nanda kwa bisinga ezabo na bi eza chance soki bongo okende o apply de papa banda akende ko apply na ye awa tango na koyeba ke no eza Afrique na court ya Bronco Spirit to bando senga bel na ye awa na fungoli kesi na kenda tina ba policier bakangi garçon na ekoloba ke no na ye bikutu prophète wilite oya Cameroun na bi me yo oza presque famille parce que nga kutu na bando fana na mwana na ya liboso ngai nde on dirait na kolisa mwana na ye parce que mwana ngali liboso zaki muke bakoya na tongo batiki mwana bango na ndako donc na obokola kola bana misato na kati ya ndako mwana ya koli aye koli ti akomisoki na combien d'années nde akepa na ye donc awangani alobi afingi na bimi babakangaki ye 2 jours na bakangi 2 jours na cote ya Bronco Spirit na pesi rapport batindi kese na Bronco Spirit CID na bango oyo kaka policier afungolela basi nyonso wana bakese eza policier moko mwasi oyo akangaka papa eza policier moko mwasi oyo alanditi kese wana na place na eko fungola kolimwisa na system kaka policier wana mwasi wana ketina na kati kuna na place papa bapesa ka mukana nde ko signaler mobali wana akima tepo wana kaka mobali wana tokomi na high court tango ba checker dossier wana case pour que papa azwa bel bazwaka ya zela luka jamais loya lobite tokene na central
Donc, à la centrale, tu fais la journée mobile. Dès mon conseil, la police a dit jamais. Tu checker mon passali, ma carboana, papa. 15 na sanité, mémoire n'a pas fraîche. Na fungo la caisse en 2018, et ça qui novembre. Et ça qui décembre le 24. Pour checker en bien. Ba checker ti ba ko trouver en donc e ba bomba ka dossier vraiment na au pe ba ngote. Des dossiers ko bima to me mana high court. To la kisima ka monyo. Bango ba policier na bango awa ko landela batu na bango ya home affairs. Basala ki ngote. In fact, tango ba na court ba bombi mutu na bango. Balobi to yebite pote. Or que tango na Brongo Sprit to bime na Brongo Sprit to kei na Acacia batuni babite te po ba changer ye na home affairs mususu. Mais na high court balobi to yebite. To komisko na tango ya jugement en tout cas peba ki papa azobi. Really, to batutu ba yeba ki papa azobima. À part première audience, na o verdict asambara lisusu. Asambara na oyo nde ko samba nyonso wana samba. Na high court babito high court balingaka azaka na ba nina bango bazaka trop straight wa yango to bemaka high court. To na high court. Judge wana na ebite soki mama na yepi. Yo nazo bonela kanzambe asanga parce que na samela kanzambe mais na senga kaka help ya liboso prière to mona makambo ya boete ba South Africa lobi to mona makambo ya boete etikala kosalema te na high court. Jaja ko kata likambo, jaja ko benga lawyer terbi yaka to solola. E komi coopération bo solola nini? Lawyer lobi oko solola na ngai te. Yo kata likambo na yo, oke no benga na to coopérer na yo, bo kata la mbula nini? Ozana na prouve moko te. Di début à la fin ozala ki aw. Bala na kese mususu kutu balongola baloba papa zana munduki aviolaka eza kese mususu batiaka na kati balongola ngo bi aviolaka mwana mobali pe imagine biso ba congolais tozaka na kobanga maladi ya mabe ya sida basi wana bango presque nyonso bazaki na ba maladi ya mabe. Est-ce que pena kote balobi abando coucher bango sa capote? En tout cas, Congolais, vraiment, on a se respecter. Oyebi, moi, je suis dans la sida. Parce que Sud-Africains, ceux qui n'ont pas naïo, le la pasteur, bango ba bomba kama na bango te. Après, on a la sida, on a la boy, balo ba kanyotsu. Ça, on a cancelling yewan. Congolais, jamais, on a limité ceux qui n'ont 90% la Congolais. Au kondi ma coucher, moi, je dis que oh, azaki na sida. Biloko yango mwasi alobi azana azaki na zemi zemi elimwe ki po papa bandolo banana na kobondela eloko elimwe wat biloko mizoso za puissance ya Nzambe basali ya Nzambe abondela malade kei bango nyonso babiki oyo abiki sida oyo mosusu abiki sida oyo abiki cancer bango nyonso bazwi na témoignage mais makambo ka échanger na suka mwasi oyo judge azwika kati makambo. In fact, ceux qui m'ont allé, na opesa da numéro ya avocat na biso. Boyo kabino moko, aza avocat sud-africain, na emission ayo qui passe à l'obé jamais na kotika likambo oyo te. Na kotika likambo oyo te photo kene tina suka parce que bande ko na ye moko pezekita l'obé jamais. Mutu ofa na prison. Place la tie papa na minito ba tutu bazolele la pona ye. Bah on la vie jamais à cause de la présenter. Maman disait. Yes. On a dit bossa mon kiri. Communauté congolaise et l'andabiso. Mais mobali ya mobali na. Yondo yebi ne bondo vivre na. Pour na ope na mona te.
bakangi mutu moko ba accuser surtout na cas ya viol mutu andima bato nyonso mpe ka bawanganaka mais omona mpe mosu mpo aviolaki mais majoritairement na cas ya bapaster ezalaka ere mosusu ezalaki viol te ere mosusu basi nga bazalaki consentante bapesaki consentement na bango bazalaki obima peut-être lokola basi na mobali mais ntango ekoma ere kodestabilize motu bakokanga ba viol ezalaki viol mais yo nde bavivre na papa zala ta sincère mpo yo kokosa biso okosa nzambe te omona papa mpe ata te na baje ya basi te nafandi na ye 14 ans na yebisi nafandi na ye 14 ans mobali na nga de façon alingelaka nzambe nayebi te soki ke asali nzambe nde ayebi depuis na bala nakanga ye na mwasi te parce que okoza na prouve soki oyebi ke okangaki ye na mwasi natikala kokanga ye na mutu moko te na libala kopenda na ezangaka te mais natikala jamais parce que soki akushaki ata na bango 5 surtout oyo alobaka ke baviole ye le 12 médecine ya Afrique du Sud bino moko boyebi médecine esi ekoma professionnel façon moko impossible eza te congolais nde asali bango batest wana bandeko na bango sud-africain badocteur na bango eza négatif signe ya rep nothing eloko moko te parceque ata makila ya mutu vraiment na kati emona na nzoto ya mwasi te soki ke viole ezali basali bateste wana bamemi na high court balakisi mpe balobi nyonso eza négatif jaji alobi naza na évidence te évidence eza ka ndenge basi wana babandolo wana eza évidence te okoloba jamais ke non okangi moyibi ayibi lipa mais bokangi na lipa na maboko te non eza vraiment injustice basali basud-africain I don't know. Siko, depuis bakatelaki ye 37 déjà beaucoup tali ok déjà otali bato ba racisme moko oko imagine te ndenge naza na asalam nakoketala ete mais avant-hier nde abengaki nga atuni nga oza ndenge nini na bana tobondela senga bana nzambe nani na biso communauté congolaise na biso batelema place soutien ezali basunga biso parce que aza victime nayebi te soki kanda bapastere nyonso ya baétranger awa na Afrique du Sud nde bazokwesa na mutu na ye nayebi te ebongo banda makambo ebanda yo lukata te okota mpe en contact na bapasteur mosusu bapapa Peter Muteba baza bapasteur Daniel bapasteur Jean-Claude Ndibu nakutaka na pasteur papa Daniel mama ayebinga papa oyo autaki kokufa pasteur akufaki kipa ne papa akufa non akufa kala oyo awa na Pretoria auti kokufa kala te awa na yawe shama mutu moko ayebisanga boye zwa numero oyo benga pasteur ya yawe shama kombo na ye pasteur Peter ya nakomaka soki bebli c'est ça te bebli nde oyo akufaki awa nde oyo akufaki bapesi nga numero na ye nauti koefase yango kala te po asi akufi numero na ye nabenga ye nabi papa nga naza mwasi ya Willy Emeka parce que makambo oyo elekaka mpe na banews mpe na bainternet naza na besoin nakutana na yo pour ke nasolola na bino ayebisi nga nakobenga yo comme nazwi numero na yo merci mama ti boy batikalaka kobenga nga te ti na ndenge akufaki nakendai na matanga moko mama moko ya pasteur akufaki na prochaine bapasteur abinga mwasi ya Willy mais bozotika makambo mutu moko azosoutenir te na comprendre te I don't know na aza innocent mutu oyo nga naza na bana
naza kaka nzundu kimakasi ya mwasi po okotika bana boye te mwa eza te mwana lela eza te liboso ya bana parfois nakomela ndako nakelela libanda natikala kozwa motu te vraiment ya kosunga nga na Afrique du Sud awa en tout cas. Mais oza quand même en contact na famille pasteur ya papa Willy. Naza contact na bango. Papa nena mama ni bana bomo. Bakufa. Bandeko na ye bayaya baleki. Bandeko baleki bazali batuna kaka boni malamu boza neni na pesi bango bongo esili. Bayebi kendo na wango za de 3 ans na prison. Bayebi. Batinda be mbongo te. Elo mongo te. Peut-être que bana ngo te. Peut-être bazana ngo te. Parce que bazo se débrouiller ba momunyoso. Papa azate mama akufa. Yene mwa liboso. Yene mwana liboso. Baleki ne ngonyoso bana kongo na kini. Bana kini. Awa yena kuti daka ye moko. Azaye moko awa. En tout cas, bino moko mona rande to sa l'émission de to kende. Mais nana pesa moi conseil à bandeko. Nyonso bola l'émission. Surtout, rolo baraba pasteur te pour l'avenir est sombre. Lelo zo mona ndeko zabuye, vane ke miel. Au mona rande on zabuye na ma shop na wana. Le boye bité peut être shop non et comme un shop price. Le boye peut être shop non et comme un peu pick and pay. Il faut tout ça là très attention. Banani to côtoyer, banani to vendre bon parce que on peut même pas s'imaginer que malheur n'a que route dans là haut. On croyait qu'au tambour la paix bien, mais pas pour préserver et épargner. Mais les AP généralement on appelle quel mutambo on appelle kangi. Et l'obita on comme mutumne les gens on va moto moni kana Paul Mukenzi. Parce que comment rattraper. Si quoi attendre na comme le bata sur ya le beza innocent. Basi na ba victime. Tondi manani. Tobo et la nani. Alors est-ce qu'on a besoin d'intervention divine? Seul Dieu peut éclaircir ce sujet. Mtozo Koufa. 37 ans de prison. Vous voyez comment on a ça? 37 ans, 3 ans, 7. Mais en fait, déjà 3 ans en prison au préalable. Le 28 septembre, depuis le 14 novembre 2018. Azalaka la prison. Et le 28 septembre 2021, il y a eu 4 et 37 ans de prison. Ah, toi, Ndako, Ndako est foutu. La élite sur la rose atteint les lourds dans Ndako. Oh, bah, Robin, c'est pas qui était. TV qui me dit la casquette, il n'a pas un taux, ils ont des noms. Pour déménager. Pour déménager. Attends que tout le monde a TV. Bah, on dit qu'on est une coutette sur mon torse, mon mille pour essayer de commis dans la panne. Parce que, imaginez, oh, la congolaise. Mon bail, il n'a pas congolais, mon. Aza, si qu'on a situation, oh, n'a pas colomboka. Bissono to viva awa, tozala. Nous vivons la xénophobie du jour au lendemain. De l'imboko, place étranger, ndengezala, baninga au monde en émergé. Et ça a un problème entre Congolais et Congolaises. Mais il y a un problème entre Congolais et Sud-Africains. Problème ni un viol. Est-ce que nous avons au bika? Quand je suis au bêtis, ma boule, on a sendé Paul Azaki na prison. Bande gonek no etkele bato qui s'est prière. Ba chaîne na prison katana miraculeusement. Alors qu'ils étaient encore en train de prier, ba moni Paul a bimé libre. Tout le monde a Daniel na libula bakosi. Ba boira ka ina idée que ba lion ba lié. Mais le roi Daniel a droit ba nzambe. Nzamba kangaka mnora balion. Ce qu'on a quand à Daniel, soit mon balino, aza innocent.
Toi, on entend bon la situation. En bon la situation. Communauté congolaise est là. Papa, maman, yo. Yano balé qui nous balano baola. Vous voyez ça, bah on y est. N'habitez pas dans le lieu où les a. Toye, à quel biso bazar anamai. Pour nous le peut-être attends bon on la biso ta sucré un petit peut-être ba non. Mais avant notre comment il se vende non non. Parce que bon lire en dernier bon vivre en dernier la ban. Ban 5. Mozana mama. On est toyo kakanzambe alesaka ndeke. Et on a vivre. On a mona kanzambe alobi alesaka na ye batu na ye. On a cause la table boye moni boye bakuti kamba ino. Mais parfois au mona afandi kana bondeli au mona mtu soki nzambe atouché. Allô, sois sarène. Nana la vivaka. Kofuta rent, o eza fin du mois. Na minute on azata na sarène te. Akangisa mote. Donc on a vivre par la foi. Depuis 2018. En tout cas, Nzambe azo existé. Dès lors qu'on a bangi Nzambe. Dès lors qu'on a bangi Nzambe. Nzambe azo existé. Donc, kaka ndenge alesaka ndeke. Kaka ndenge naliaka. Oza ba nini banyongwa hands to futa la penza nda masala grâce. Neti mois passé, petite tension ezwaka ngai. Azaki na mbongo te. Naki na future family. Naki boye ti Nzambe kosunga. Papa na biso moko na Londres. Nene kokomele message. Na bi papa. Azana tension, nazobela mbongo pe kutafuta. Na yebite na kome koluka peut-être place ya okende po bandako oyo bafutaka te. Na yebite na sala nini na bana. Ah, ofuta combien? 3400. 3400. Mais papa 3400 combien de dollars? Dès que tu ngai quelque chose, na futi bongo, na sombi pe moi, biloko akolia, neto vivaki na vivako. Donc chaque mois, et là le kola nazo banga, na osamela en tout cas botianga ba prière. Tension comme ça là ma bé. Na comment éviter. Mais parfois osa mutu, okola bakena kanisa te. Mais tant que moi la lobby pesa nga lipa, mutu eko miko travail. Na senga nani, na kende wapi, na banda wapi. 227. Donc, on a pour vendre 227 dollars par mois. Parce que 227 depuis 2018, bakara mobile na babukanda kuna bango obatonga na ngoko. Parce qu'il faut foutre 227 dollars chaque mois. Là-bas, on a 5 000 salatés et l'autre côté. Communauté congolaise. Oh, on a un de tout le monde a 37 ans. Tout le monde a 37 ans, tout le monde a confinement. Ah, tout ça confiné. Tout le monde a confinement. Confinement, il n'y a pas de baby, vie et bascule. Et à combien plus forte raison de Ronaldinho? Depuis le 14 novembre 2018, Bakabouana Moubali né à Kota prison. Pour la raison où le bango balobé za lokuté za pour monter za complot. Batika ina bébé na maboko ya 1 mois lelo bébé na ko 3 ans. Tant a joué espérer Moubali bima la prison. Les temps ba kateli Moubali né 37 ans. Ani na mtosungeti. Ano na nyongo ya 1665 dollars. 25 000 rando à defaki. Pour Moubali samba. Abimata babunda. Donc on va defaki na côte nyonso pour les verser.
Maman disait, pesa communauté congolaise non message na lingala. Parce que nous avons touché à mité ma badge. C'est bien bon pour soutenir la prière, mais vous avez besoin de ma coquille. Dès qu'on a quoi au Yozali. Attention à dire, t'as dire. Au sein, nous sommes en bon biscuit. Mais si vous avez dit que nous PC, à ce moment là, t'as dit pas que toi, t'as pas ma pas government il y a pas cette vraiment. Attends ma soukali, balié, azani l'autre. Et ça, communauté congolaise message. Ya bande konangai, escano zozo, landangai. La sengina no merci na mamu. Na biso awa na bande konangai bayana nga mibali atukaza mapambo na émission. Donc aide à liboso na senga keza prière eloko ole kanza mbezate. Et démarche la mibali zo salema botiango la prière parce que démarche eza ya apile de bazo. Vous savez l'appel, hein? Il y a que ça là. Dans la côté recours. Recours. En tout cas, bon tiens on a prière. Na bisinzambe oyo ezala ndeyo. Démarche na yo ngana lembi. En tout cas ngana échoué. Nous sommes échoués. Sorry. Yo, yali boso en tout cas échoué. La babe nganga masta makarisi mais oh leki. Oh leki. Nasengi 8. Nazana bana. Bowa kufuta loyer. Bowa kolia. Bana o depuis bana classe A na Pretoria. Na futa ata sarendete na ba classe batanga na government school bakitisaka kutu ba prix par mois na futa ata sarende à chacun mais na choix esimate ça roté ozwa sarende o futa classe bana waliate please posunga ngande kona bino please boti awelie mettre ma fomba la prière. Please, oh yo démarche mi balai, elle a ensemble, elle a démarche ensemble, qui passe, dans le côté, dans l'assemblée sengo, dans la boutou, dans la pongi, Yahweh, yo zambe, zambe dengai, elle a passé, même ça la zambe comme les alaka, mais oweza pasi mboka mpaya oweza pasi me bosunga ngai na nyonso boza nango kote nyonso bosunga ngai bosunga mwana na bino bapapa bamama badeko na ngai prière bosunga ngai nakomoka pasi batension ezobata ngai chaque fois kolala pongi parfois nazolala te titongo nakomela bakisi mpo nalala pongi forcer pongi ya bikolo des jours de la vie nzambe na wo nazangi te so la meli pe bakisi po eko affecté nga mingi carrière à mwana ngai baby Yaya Kam Peggy elle c'est Peggy na mpengi Peggy na pengi ya mwana ya pasteur Willy na mama Elise Liboso. How old are you? 13 years old. So tell them something about you. When I was at the age of 5, I started doing gymnastics. Speak loud. My mom was the one who was teaching me how to do gymnastics at the age of 5 because she also had a career doing sports. And then I started getting interested, and then when the gymnastic coach
went to the school teaching us how to exercise. They told me that I have a potential to do gymnastics. So they allowed me to go to a club 2017, and then that is when I started going to competitions, and I was also there. So I was also having my own group. So every month we will always go to competitions and perform there, and we usually practice Monday until Friday when we are exercise and practicing our stuff, and then the other days we just go Monday, Wednesday and Friday, I think. But then yes, I worked hard and I put all my efforts there, and getting award, getting published in the newspaper and so on and so on. But then things have become a bit tough ever since my dad was out, and that is all I can say. Yes. azalaki kotanga azalosala gymnastique anosala sport bomona na bafoto tootya yango kenaye dosi. Donc azalaki na bapotentialité ebele bamoneka kokokende akoma professionnel nyonso oyo eza bamédaille na ye. À chaque fois qu'il y a une compétition, après une médaille. Donc à chaque fois qu'il y a une compétition, à remporter un prix. Elle a la potentialité, elle a la compétence. Il y a la sportive professionnelle, mais tout le monde a les Jeux olympiques. Mais carrière est bébé parce que depuis ma carrière, papa, on support il y a zaté, transport. Au foot, à frais, à la compétition. Moi, j'avais un ndako, à stressé, à mon carrière, na début. Alors qu'ils qui rêvent, à comme un sportif professionnel. Tout a basculé. So, how did you feel to live without your father? Look at them. Actually, I felt bad. And seeing other people in my school. Okay, actually I was super brave, but then ever since 2018, and my mom told me that morning, I cannot forget that day, because that day I did not believe that my dad was in jail. So ever since my school came to know that my dad was arrested and accused of such crime, I felt bad. I had no power anymore. And even though a person, because there are other people, ever since my dad was not there with me, since I was a grade 4, I don't know how I felt, but then I was so stressed, and every day I'll see my mom. She's always crying in the night, in the midnight, so that will actually hurt me a lot. And people always talking bad stuff at my back. Sometimes I won't even fight because I don't have any power and I don't feel like fighting. I felt so bad living without my father, because nobody is there to pay our school fees. Nobody is there to buy for us food to eat, to pay rent, to buy for us new clothes and other stuff. But then every day at the end of the day, I'm always grateful what I have. But then it was very painful to see my family suffering for all these 3 years. I felt very bad, and I felt very bad the way we're busy suffering. Yeah. Did you hear about that 37 years? You said? Did you hear about that 37 years? I don't know, but then yes, I had, and that was very shocking and bad.
Yeah. Just Can you say some word in our language? Do you know how to speak in Lingala? I'll speak small. Yeah, that. Okay. Nasa begin ng penge. Nasa muna ya papa William Emeka. And they arrested him 2018, 14 November. And In Lingala? yeah, in Lingala, yes. So we suffered a lot. We suffered a lot too much, so it's very painful. Isa passe makasi. Papa azolela na prison. Papa he's just stressing. He don't know what to do, and the people that he trusted from the bottom of his heart, they betrayed him so bad by tarnishing the church that we built with so much effort and the hard-earned money. They threatened us to get out of our own house that we actually built. So as a pasi makasi. Okay, it's fine. Mama Elise, what's a message na swali? Baba yangu mnanipata. Yao ni mtoto wangu wa kwanza. Mambo yote umeyasikia. Amefunga bwana yangu miaka 37. Vitu hakuna hata kosa hata moja ilionekana huko kote hapo. Paske tuko ba étranger. Jo mambo yote tulipita. Kama uko na msaada yoyote tusaidie kwa maombi kwanza. Ndio tunaomba, kuna kitu tunazidia Mungu. Tutie kwa maombi partout natufuata. Join. Sina mingi ya kusema. What was the last time you see your father? The last time I saw him was on the 13th of November in the morning until in the midnight. And that was the last time I said good morning, good afternoon, and good night to my dad. That's the last time Okay. Mande obino mo momoye émission toujours ça ah ils pour la pasteur ko bakangi ko ba condamné à transit dans les prisons et la famille na ye. Nana malobo ebisa binote bomoni boyoki. Numéro ya mama Elise eza affiché wana. Ana WhatsApp. Bobenge na WhatsApp, bobenge na appel normal bosunga ba please. Merci pour votre soutien. Merci. Partagez cette émission et que le message atteigne toutes les couches. S'il faut que la communauté congolaise s'élève en Afrique du Sud, votez les mains. Parce que on a congolais, babé aza innocent, aza obligé qu'il y a complot. Il y a complicité sud-africaine. Donc c'est autour au prochain numéro. Bye bye.